le président Tshisekedi et le président Kagame à Washington le 4 décembre pour la signature des accords de Washington et du cadre d'intégration économique régionale. Il s'agissait là d'un signal clair et d'un effort en faveur de la paix. Toutefois, les processus de paix nécessitent que les parties honorent leurs engagements au titre de ces processus. Alerte, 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 alerte. Interdiction de sortir les pays. Il faut bien interdire le ministre Babi Mambokate. C'est l'homme à source de Zanango. Awa toye koye bisaka na bakonzi. C'est l'homme à source de Zanango. Soki boza kidiba. Bakoti Uvira manduki elelike. Bakoti Uvira na facilité. Ndenge bako isa Goma. Ndenge bako isa Uvira. Makolo na bango eza déjà na Kisangani. La route vers Kisangani. Na moment na zolo ba awa. Congo Brazza basi bakoti déjà. Eza na ba ministre na biso ya Congo balinga bakatisa butu ya tongwa lelo. Bazui nzela te. Coup de chapeau. L'armée na biso ba renforcer déjà sécurité na ba frontière. Coup de chapeau. Ba se déguisa qui déjà. Ba se déguiser pour bakati sababi mamboka. Tena wandugu wapenzi, hapa tena ni kijana wenu Felice Tumsifu. Mimi nakuja tuzungumze kidogo. Leo tuko tariki 13 mwezi wa 12 huu mwaka. Leo tuko siku ya 5. Kama nakia kuzungumza na nyie ni kuhusu wa vijana wenzangu, wa vijana wa loko yangu, wa kuwa yangu, kama vile wandugu wazalendo, wandugu wapenzi. Kama mimi nakia kuzungumza ni mambo ambayo nilikuwa nikiwaambia tangia zamani. Kuambia les prisonniers menacent d'évader. Ils mettent vraiment du feu. Il y a du feu dans la prison et les gardes de la prison sont en train de lancer des balles. Ce sont les crépitements que vous entendez. Chef de l'État, ordonnance et commune. Acha maman Mars de récap naï. Là on la kise. Maman Mars. Oboyi salani salamu kile nayo. Chef de Ouvrir quoi Dieu na Maroc. Bazo tombo be et doki. Vice-ministre des Arts, yo yaka yo pe man yo pe premier ministre yo pe yaka wa tombama kende bino oui nima yaka oui na ko tabi yo kelema kuna affaires étrangères yakawa kaka bazemi kaka bazemi kende tebota kuna iyo pe yaka surtout yo kolo tombama ay
Yaka. Yo pena papa na bango. Yo pena fra look, yo pena look grave. Na bambo pena. Maman na ngai flash. Aquaman. L'île voyage. Hakimi. Muto ndi atambula na ba vieux na poche. Tala. Ouvrir les koya. Yeka kolela. Gimalela yo na kuna pio akei. Ha gimalela. Mbote na balandi nyonso ya émission oyo masolo ya RDC na lingala nazali molobeli ya peuple molobeli na bino ndeko Jonathan Lumbila Maston na kabolaka na bino ba masolo nyonso oyo etali mboka na biso ba masolo ya politique ba masolo ya économie ba masolo ya sécurité ba masolo nyonso ezali kotala mboka na biso to betaka na bino tozalaka na des émissions lundi au vendredi donc pouvoir ya peuple na masolo ya RDC o ezali émission masolo ya RDC ezalaka na lingala awa tolobaka géopolitique nationale nyonso etali kaka mboka na biso mais géopolitique régionale internationale pe nationale tolobaka ngo na émission ya pouvoir ya peuple à 90% to pe 80% na lopoto yango tobongisela bino bongo pona compréhension moko ya molai namoni bozalaki vraiment ebele pona kozela émission oyo ya pouvoir ya peuple ezongaki depuis hier to pe lobi eleki lelo pe nazali apona solola na bino to beta masolo to eba situation to pe mboka na biso ezali wapi makambo ezali kokende ndenge nini Chilombo azolenga azo trembler to yoki déjà ba ministre mususu bazo bimisa bana na bango na bandeko na bango ye moko pe Chilombo azo kimisa déjà famille na ye panique totale ekoti na kati ya Kinshasa donc tozala masolo ebele ya kobeta avant tozo sommaire ya émission to pe masolo to kobeta lelo to kosenga na bino bo s'abonner bo activer cloche de notification bo bo like vidéo au bozolanda et puis bo tika latina suka parce que biloko ebele na kolobana nga na ebandelité na lobaka na suka biloko ebele na kolobana katikati te na kolobana suka même bible ezo biso kotala makambo tina suka ezali kitoko donc yango wana donc bovanda botala et puis ya misa tokosenga na bino za kozwa eloko lien ya émission oyo otiango na groupe na WhatsApp otiango na groupe na Facebook otindeli mwandeko atali makambo zali koleka ndenge nini otindeli bango a partir ya Facebook ya WhatsApp tokolisa bato bakoma ebele peut-être 100 000 abonnés tozwango pe vite fait ekosala vraiment kitoko pona masolo ya mboka na biso ngai ndeko na bino politicien journaliste napesaka bino bwania na nga en tant que politicien na défendra peuple pour bakoma kobenga nga la voix des sans voix les défenseurs ya peuple na défendra peuple congolais et puis na défendra mboka na nga na bosolo a lokuta ezali te ndeti gouvernement ya Chilombo cha lokuta lokola arme numérique na bango awa tolobaka kaka nde bosolo bolimbisa nga yebiki ba malili et puis mo bakosuko so ezali mais botenir nga rigueur te tozali a poto beta masolo ya mboka na biso tokozwa masolo tokobeta ndeko Chilombo a saisi au conseil de sécurité pour la marambo ya Uvira résolution o ebimi kuna nanu résolution ebimi te kobima peka makambo ndenge moko Rwanda il faut retirer ba militaire na ye il faut respecter accord ya Washington il faut respecter résolution 2773 to 2773 ya Nations Unies M23 il faut respecter ba engagement na ya sinaki na Doha boena boye ba continuer dialogue ya Doha kaka babakambo wana nyonso nde kobima o babengi mafuta ngulu lobi o elekaki na yebisaki bino ba sanction kokwea makambo kokwea mais ko empêcher te ke Chilombo kwea nyonso eza mafuta ngulu nyonso bozomona eza théâtre o ezali koleka na conseil de sécurité lelo tomoni Kaikwamba na zemi okobotela batu na conseil de sécurité pona pamba Kaikwamba okoya kobota pour rien na conseil ya sécurité wana avandi elongi etebi alembi yola kende kopema azokende kokota makambo etali ete ye mutu aza na ye na nationalité allemande azokota makambo ba congolais Kaikwamba okoya kobota kuna na kati ya conseil de sécurité vanda mama lia fufu melama ekende soki po liaka fufu toyebi te nanga auti kokwesa ville boko kote ya Kalemi Kindu ozokende tina Katanga tobenga ngo cité to pe localité na lingaka koloba bozo bate yango ifo natala territoire oyo ekwei kombo nango Baraka donc territoire ya Baraka ekwei lelo na maboko ya AFC M23 territoire ya Baraka ezali kokende nzela ya bakindu zela natala na internet po Baraka bozela totala na internet toyeba ndenge nini makambo yango ezali koleka donc Baraka ezali territoire ya munene eza peka kote ya ba Mukangi
ezomema bato na Fizi Musingi. Donc tozokende bakote wapi ezali bakote ya Maniema, ezokende Maniema, ezomema bato kaka bongo ti bakote ya Bakatanga kuna ezomema nango kaka bato. Donc M23 ndenge ezali déjà kokende ti bakote wana ti bakokoma na Kinshasa malembe. Donc total na province nini, je crois aka na Sud Kivu nde territoire wana pe ekwei lelo. Donc na kati ya maboko bon na Sud Kivu pe kaka, mais ezali banzela wana o ezali kokende ekwei lelo na maboko ya ba rebelle ya Corneille Nangaa AFC M23 bazali ko continuer. Donc tout ça masolo ebele o tozali na yango ya kobetela bino, masolo wana ezali tellement ebele pona kobetela bino o tokoki kosolola na mokolo ya lelo. Bozo eloko ya kolia ya komela po toyeba ndenge nini tokosolola na bino, toyeba ndenge nini tokosala makambo o ezali koleka na kati ya mboka na biso. Voilà, tozwa yango territoire wana ezokende kote Baraka ezali plus kote ya Fizi. Donc ezokende kote ya Fizi et puis ezomata ezokende tokoyeba ndenge nini tokobetela bino na solo. Donc Baraka na Fizi ezali pembeni moko. Ezomema ba territoire ebele ndeko Chilombo azali vraiment na ba problème ebele. Voilà, tozali na masolo ebele, sans plus tarder tokozela bino bilili ya liboso et puis tokozonga poto beta masolo na biso totala Willy Mishiki ndenge babeli liboma et puis tokoloba kao na o ezali koleka na kati ya Katanga pe tozwa image oyo siko. Saisi en séance extraordinaire par le gouvernement américain pour la question de l'Est. C'est la première fois que le Conseil de sécurité est saisi aussi rapidement. Au moment où nous parlons, le Conseil de sécurité est en train d'examiner la question de l'Est. On a demandé des sanctions directes, immédiates, contraignantes contre le Rwanda. Hier, les groupes de pays occidentaux ont condamné le Rwanda avec les États-Unis conjointement pour demander au Rwanda de se retirer de la RDC. C'est la première fois. Donc nous devons aujourd'hui jouer aussi à la stratégie de victimisation. C'est ça la stratégie. C'est pourquoi nous n'avons pas voulu nous battre à Uvira. Moi, je suis la situation avec les plus hautes autorités du pays depuis mercredi passé. Ça n'a pas commencé aujourd'hui. Depuis qu'on a bombardé l'antenne de Vodacom à Kamanyola par des missiles venant de Bugarama, une province rwandaise, nous avons documenté ça. Aujourd'hui, nous avons présenté une documentation au Conseil de sécurité et au Conseil de l'Europe pour démontrer qu'effectivement, les Rwandais ne veulent pas de paix. Les Rwandais ne veulent pas de solution politique. C'est pour ça qu'aujourd'hui, personne ne peut encore douter, puisque Uvira, c'est une grande ville. On voit bien la présence rwandaise, elle est là, confirmée. Ça nous dédouane, nous, de tous les soupçons qui pesaient sur nous. Maintenant, aujourd'hui, lorsque le Conseil de sécurité aura pris des sanctions contraignantes, si ces sanctions-là n'affectent pas les Rwandais, personne ne va plus condamner la RDC d'avoir ramené la guerre au Rwanda. Parce que pour nous, la guerre ne sera plus au Congo fini. La guerre va maintenant être au Rwanda. Et vous savez que le Rwanda, c'est un petit pays. Lorsque vous êtes à la frontière, c'est quelques heures après, 2-3 heures, vous êtes à la capitale. Et on risque, on voudrait maintenant régionaliser la guerre puisque nous... Voilà baimboka totali bilili ya Mishiki soi-disant député azali koloba ndenge nini ba saisir conseil ya sécurité autorosa video elandi pona makambo etali mboka na biso oyo ezali batata ba irresponsable tozali na bakonzi ya babolole bakonzi ya ba irresponsable yo Mishiki na Walikali bavotelaka yo po o défendre mboka to trompe ya ko défendre Walikali. Yo Mishiki yakazwa kiti bo projeter dans la conseil des ministres. Chilombo salaki campagne okoma président ya république. Prêtaki serment. Prêtaka serment na Donald Trump, prêtaka serment na ba américain, salaka campagne na bango to ezani problème ngo ezalaka nini. Mais Kagame azali mobali lokola Chilombo. Eloko nini Kagame azana ngo nazotuna bino Chilombo azana ngote. Eloko nini ya pa mutu peut-être Kagame aleki Chilombo na mayele. Eza vérité. Yonde ko Chilombo, oganga ka parti ya Goma. Qui va m'empêcher moi? Oganga ki ocheli biso ba makelele ebele lokola makelele ya wenze.
nazotuna mishiki, nazotuna ba Congolais, nazotuna ba Taliban, nazotuna ba ndeko nyonso. Eloko nini oyo ba Rwandais baza nango, biso toza nango. Eloko nini Kagame aza nango, o biso toza nango. Mais mboka ya mokie lokola Rwanda 26 000 mètres kilomètres 26 000 kilomètres carrés. Na mboka monene 2 millions Rwanda kokota na mboka la biso ata combien de fois. Bozo lela mboka moko ya mokie na carte mona na raté na map mona na raté zo beta biso. Bozo yo kisamboka soni kimishiki. Bo démissionner bo kende ko. Peuple pas lingi na bino te. Boza wana pona peuple te. Boza miyibi. Boza wana pona mabumu na bino. Nande ko Chilombo. Na gouvernement na. Boza wana pona peuple te. Boza miyibi. Boza wana pona ba famille na bino bokomi déjà ko kimisa. Lelo bino bozui makasi ko kimisa ba famille na bino libanda ya Congo. Bakei ba poto bakei na ba mikile belé. Siko Congolais akimisi nani? Congolais bozolo bake bozo bundela. Bako souffrir. Bako souffrir ya ba Congolais o bazaka na misala te bazana gouvernement te. Yo mishiki oza député ozo kasoki $25,000, soki $30,000. Professeur asimbaka combien? Médecin asimbaka combien? Enseignant asimbaka combien? Ba soldat bazwaka combien? Ba policier yo mishiko bundaka guerre? Bino ba député, bino ba ministre, bino ba sénateur, est-ce que bo bundaka guerre? Boya bozwana on leçon awa. Chilombo déjà kenda guerre, akenda déjà front. Chilombo ebeska Goma ezalaka. Chilombo ebeska Bukavu ezali, ebeska Uvira ezali. Polo Uvira ezalaki na maboko ya bato. Akenda te ponani. Depuis guerre bandi bomoni Chilombo voyager na province moko est aoyoka nga voyager ya ibanga fort tipo. Au moins lobi yake abanda j'ai compatis avec nos militaires. Jamais le bango bakoma kotala nga bato bazo yiba ba idée nanga. Bon vanda, yo ministre ozwaka $75,000 par mois. Mouya ya vanda wana. Yo mishiko ozwaka $30,000 par mois. Soda o ifo abunda akufa pona yo na bana na yo bozo ba $30,000, azwaka $80, $85. Policier o ifo a protéger yo mishiki na ba député na ba ministre o bazwaka ba 75,000, azwaka $80. Siko yo tambolaka na ba jeep, otindaka bana na poto, bana so yo so robeli okeso na poto, ozotangisa bana na poto, bana na bino bazokokende na ba club bazolia mbongo ya Congo, bozotika soda o ifo akufa lekolo, policier o ifo abatela biso, ya akufa bana ne bakendaka na école te, soki botine baona ba école ofele ba ezalaka te, éducation malongo ezali. Pour déjà bomona wapi ministre, député, sénateur atindi mwana na école ya ofele. Bozo kosa ba Congolais pona nini? Muyaya, boya bovanda bozo ak leçon. Bozo kosa ba Congolais pona nini? Na oki muyaya zolo ba ono président Chilombo akosangisa ba Congolais bazwa mindu ba bundela nini? Bosaleli ba Congolais nini po ba bundela nini? Nazotuna bino motuna. Muyaya, bosaleli biso nini? Bosaleli peuple nini à part koyiba, ko voyager, ko obukinda kunona bandal. Congolais mususu kutazana esika kolala te. Bakoma kolala na stade ya Tsoki pe Tata Raphaël, ba sinistre. Yozo buka ndaku na bandal. Pourquoi je ata ba sinistre to kecha baba banda na ndaku na obuka kiona? Yo mishiki yo, est-ce que Trump aza président ya Congo? Boyo ka sonite boye po aniko. Mibali moko ya ba yuma. Ba deux fois. Bon la liboso ronda le roi ba sibode. Boyo ka biso sonite. Bozo yo kisa peuple soni. Mibali moko ba yuma, boza ba yuma, Chilombo grand yuma. Pleurnichard ndenge lo bata pa Kabila. Rwanda député, on y est, États-Unis. Boyo ka ba député union sacré ba keli boso ambassade des États-Unis, ba kende ko manifester. Soni bandeko. Depuis quand ba député ba okende liboso ambassade ya mboka musu ba manifester pour Rwanda betibino. Oyo sonia ba bolole ba mishiki ba muyaya ba Chilombo ba bolole ya ba dirigeant ongana na monate na mokiliza ba dirigeant ya ba Congolais ba ministre ba Congolais ba député ba sénateur ba ADG ba grand bolole ba tata na boando kanisa ba maele na kolakisa ba onke ba kamaele te ba zoba ya ba tata. Non, na mona batu ba s'expose. Ba so ka personnalité ba okendele. Wanda. Ba tata maele te boy.
Tout ça dans ba Kinshasa to ando quand tu bato ba professeur ba français belé ba tang ba zo na banda. Ba français appris à la maison ba lati ba veste na ba kawai siko ba vimba na ka. Autant de ba komi kolela. Biloko nyonso o batata oyo bazali kosala ezali kaka balingi kobatela ebonga na bango. Bazali na souci ya ba congolais te, balingaka pe ba congolais te, bazali lokuta, bazali miyibi. Muya ya moyibi, Chilombo moyibi, famille ya Chilombo miyibi, ba ministre miyibi. Botala kaka ministre azora $75,000, soda azora 85. Mais soda mtakufaka na front ministre azotinda mwana na poto. Député azwaka $30,000, bana na bao bazo voyager, bazo dia mbongo ya Congo. Policier na ba militaire il faut bakufa bazwaka $80. Batindaka bana na bao batanga na ba poto po baboma école na Congo. Bakendaka ba soins médicaux na poto po baboma hôpital na Congo. Batedika bana bao libanda po baboma éducation na Congo. Eza Chilombo na régime na ende babomi Congo. Miyibi bandoki. Bandoki, boko sabanan. Conseil de sécurité, les Américains, boya kwede Chilombo, Chilombo azokwea. Boya kananu moto azali koloba makambo oyo ndenge bazo kimisa ba famille na bango et puis to kozambala moko makambo eleki na conseil de sécurité poto si c'est mission. Tozwa eloko aussi po. Alerte, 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 alerte. Interdiction de sortir le pays. Il faut bien interdire le ministre Babi Mambo Kate. C'est l'homme à source de Zanango. Awa to ye ko yebisaka na bakonzi. C'est l'homme à source de Zanango. Soki boza kidiba. Bakoti Uvira manduke lelike. Bakoti Uvira na facilité. Ndenge bako isa Goma. Ndenge bako Uvira. Makolo na bango eza déjà na Kisangani. La route vers Kisangani. Na moment na zolo ba awa Congo Brazza basi bakoti déjà eza na ba ministre na biso ya Congo balinga bakatisa butu ya tongwa lelo bazwi nzela te coup de chapeau na armée na biso ba renforcer déjà sécurité na ba frontière coup de chapeau ba se déguisaki déjà ba se déguiser po bakatisa babima mboka. Parmi les ministres là, ils ont battu oyo bazote kaba information mboka na biso. Na yebisa kabino, pourquoi les autorités font semblant de cette situation que traversent nos frères de l'Est, nos mamans de l'Est du pays? Ce sont les hommes politiques qui sont à la base de ça. Ce sont les hommes politiques qui ont créé les milices là. Aujourd'hui même, quand je suis en train de vous parler de cette situation, il faut que les autorités compétentes de notre pays base à la vigilance, base à le king. Soki bo fongoli misute. Soki bo fongoli misute. Toko yawa, toko tuna nabino. C'est pourquoi moi je parle au chef de l'État. Quand le pire n'est pas encore arrivé, il est grand temps. Faites preuve d'un homme politique. Vous savez, Mobutu ataki mutu makasi. Ataki tetitesse. Bango bazo poussa na bazo ya. Mobutu bato babine la ye, bato bayembe la ye, wazabanga seseseko. Mobutu akimakawa. Ngonge kokate, Mobutu a pris fuite. Akende kokufa na maladi na marlok. Y compris pe attention, ya mamakambo. Chef de l'État. Que l'entourage ne vous trompe pas. Que votre entourage ne vous amène pas dans des bouillabaisse. Que votre entourage et mes maillots que ça là discours belliqueux. Non. Excellence Fatih Béton. Les bas blessent. N'ayez pas peur. N'ayez pas honte. Vous êtes un homme brave. Vu que nous avons échoué, na diplomatie na biso, côté États-Unis, bazo kosa, ba France, baza simana bango, bazo ya balakisi face mususu. Mais de ce côté, batandre lipa, le boko pas Rwanda. Chef de l'État, réunis le courage. Convoque les gens là. Baya Kintasa, to fanda, to solola, Kimekota. Sortez par la grande porte, tête haute, que sortir par la petite porte, en état humilié.
Parce que ce qui est en train de se passer ici, c'est l'humiliation. Ou même tes collaborateurs sont en train d'applaudir, sont en train d'aimer. Accepte de sortir par la grande porte en étant homme fort que de sortir par la petite porte en vous humiliant. Mobutu abima ao. Bazo koti c'est un avion à Kenda Kima. Mais Mobutu qu'on a chanté pour lui. Mais même yope tozo yemba fachi betom kwantumbulu. Tolengi dialogue te tobo dialogue mais makambo ke mabe. To continue ko yemba te makambo ke mabe. Benga bana mai fandisa bango to solula. Bolingi nini? Voilà yasa. On doit parler. La solution viendra que lorsqu'on parle. Mais sans parler, tokotika la koyeba solution te. Au moment que vous refusez de parler, ba groupe milice mususu ezo botama. Maka mususu ezo salema, tozo yebate toza wapi, to kende wapi tokosuka wapi. Il est grand temps. Il est grand temps de prendre la décision. Il est grand temps de se décider comme étant patriote. Kolanda makambo yote. Kolanda bato bazo yembela yote. Kolanda bato bazo betelo maboko te. Kolanda bajale liste te. Kolanda banyanga la kata oyo te. Vous êtes redevable devant le peuple congolais, vous seul. Ce ne sont pas vos ministres. Bangwana balinga bakima na butu po batani sa tonga lelo. Excellence, il est temps. Il est temps de se décider. Il est temps de prendre la décision. Il est temps. Donc, wana jama loba mwana mboka, mingi akoloba vraiment zate. Mais dis-moi ce que je vous demanderai, chef de l'État, sauvez Congo. Sauvez Congo. Merci. Voilà ba imboka toti kolanda image wana ndenge ndekwazo ko alecte. Ndeko Chilombo ya kazwa kiti bovanda bino tu ba député na ngomo ko pesa bino ba leçon. Ndeko oyo azali na raison. Nazoloba na ba mishiki. Nazoloba na Chilombo, ba ministre ba député. Bokoki ko régler jamais, nalobi bien jamais situation intérieure ya mboka na accord ya Washington to ya droit. Ngai problème nanga bosi ici en gote. Problème, il y a plus de 50 000 abonnés na chaîne Oyo si en gote. Baza partout na mokile. Ba abonné nanga. Problème, il y a Kabila, bosili si en gote. Problème, il y a Nanga estilité. Il y a Banyamulenge estilité. Bon régler problème à Daniel Safouté. Problème à Fayulu pe estilité. Jean-Marc Aboundou pe estilité. Il y a Katumbi pe estilité. Comment yo Chilombozo kanisake okoki kosilisa babenga nini? Okoki kosilisa crise oyo na kokende koluka ba américain, na kokende koluka ba français, ba et ONU na banani. Na rozoyo na tepe wana. Na pesa kibino information avant-hier na ilelo. Na lobaki que Chilombo a évacué famille na ye. Abimisi ba membre ya ba cousine, ba nièce, ba tante, na bana na ye, na ba koko na ye, na minute oyo baza na Congo te. Soki na achete balakisa bino esika ba koko ne baza, bana na ye, bana na ye, na bana ya bana na ye baza na Congo. Bana o batikali, na ba membre ya famille o batikali. Ezali kaka nombre ya batu o bakoki kokota na avion oyo wana, soit-disant avion présidentiel. Seul nombre ya batu tikali lelo na Congo bango wana. Ba ministre, ba député na ba sénateur ba timbeli ba moni que eux yemoko guru Chilombo akimisi famille biso peto banda. Nde ba boyi ko kenisa bango na nzela ya aéroport, ba bandi ko kenisa batu na nzela ya Brazzaville, nzela ya Angola. Bazo futa boke na ba frontière na lufu, na otenga na ba frontière. Bokende na lufu. Bokende na port oya ya Kinshasa oyo kendaka ninyo babenga ni. Comment dirais-je? Oye kendaka Braza. Batondi bazo se déguiser. Bazo le kana ba laisser passer pour qu'on a ba laisser passer. Azui laisser passer le ba koma kombo na mishiki, bazu ba komi kombo na mukanya, ba komi kombo na morobo. Oh écoute eza yete. Ndenge Chilombo ndenga betela ba lisolo ba kima kana Braza ya kokima, ndenge pe bazu kima sikoyo. Kinshasa ezali vide. Famille présidentielle les a na Congo lisusu te.
moto akosa bino te. Baministre, badepute, basénateur, bakimisi bafamille na bango na minute oyo baza esu na Congo te. Bango moko bana ba double nationalité. Soki eyindi akangi bisaka pou apumbwe. Aza na 2 passeports. Passeport ya Congo diplomatique na passeport ya poto. Donc soki akomi na ye na frontière ya mboka mosusu alaksi passeport ya poto aoleka na ye. Na minute oyo sauf kipe. Tshilombo aza na ba information ke Kabila azobeta. Aza na ba information ke Katanga ezokweya. Na robetela bino na suka émission. Azui famille, azui bato asangisi tout la musi ya zaza. Tout la musi. Moto zobeta bango na sima. Tout la musi. Ba sénateur, ba député, ba ministre, ba haut cadre, ba tukako baza na pouvoir, ba kangi bana, ba famille, basi, ba ndeko, ba cousine, ba to aza na moyen okima. Na minute toujours ba Kinshasa za vide. Batata wana bazo ya kosa bino ba muya ya te. Alex bana ne so bazar. Muya ya Alex so bana oza en salon na bana. Ndeko Eliezer ya Alex bino bana to ba ministre. Batata moko lokuta. Bazu lokuta ba instaurer ngo sommet à l'état. Bala lisa ba congolais, ba kosa yo congolais yo. Oza na mosala? Oliaka bien? Otangisaka bana na yo, otangisaka bango wapi? Tala santé na yo, tala santé ya bana na yo, ovandaka wapi, olalaka wapi, vino eza ndenge nini, oganera combien par mois? Mitala, avant okotela Tshilombo mitala. Avant ozo mondoki okufela Tshilombo na famille na ye, mitala po okokufa. Yo citoyen bazolo baba kopesa mondoki. Oyebi oza na formation militaire. Ozo bundana ba spécialiste. Okokufa oki operte. Tshilombo akotika la kozwa bagage akozwa avion akimi na mwasi na ye na bana na ye na Qatar na Doha. Esili. Yo okufi Tshilombo ayibaki mbongo na Congo, ao continuer vie na ye. Yo okufi Muya ayibaki mbongo na Congo, ao continuer vie na ye na poto na exil. Yo okufi Mishiki ao continuer na vie na ye na bana na ye bayibaki mbongo na Congo na exil. Yo okufi ba ministre, ba député, ba sénateur, ba ADG, bango tout ba continuer. La plupart na ba okuba na ba double nationalité. Donc boko kufa po na ofele, boko kufela ekolote, boko kufela ofele. Parce que motoroko la Tshilombo aza irresponsable. Azali tata ya kobenga na ye na régime na ye. Babomi mboka bandeko. Mboka ekufi. Bota la situation. Na tout na binoka yo taliba okotela ka Tshilombo. Yo Congo. Mitala vi na yo. Tala vi ya famille no. Boza wapi? Boza na misala. Boliaka bien. Bovivaka ndenge ni. Boza la ndenge ni. Mitala. Okokufa. Bokokufa. Boke ofele. Wana boza berote. Bokufeli Tshilombo. Bobimi bazoba. Azwa akimisi deja mwasi takimisi bana na ye misusu. O baze na bakoko na ye. Akimisi bandeko na ye ba cousine ba nièce ba oncle ba na ba kimi déjà. Ba sénateur ba député ba nani bango tout déjà ba évacuer famille na ba. Yo tikali na famille okufi maman na tikali tikali maman mo akufela mwana. Yo papa okufi mwasi na komi veuf. Bokufi bokei ba parents bokufi bana ba tikali ba orphelin ba orpheline. Et si muto boko la bango pa azate. Muto pa laisser bango pe bien azate. Ba osufri isu na mokilio. Mais Tshilombo ye aokima na mwasi na bana na bandeko na ba bazwi ba avion bakei. Abon attendeur sali boza na matoi, boza na misu, boza na moto, bo réfléchir. Bozo bundela nini? Bozo kotela nani? Moyibi ya Tshilombo nde bo kotela wa ba comédien. Total image oya conseil de sécurité ndenge États-Unis elobaki et puis tozonga na betela bino marambo ekoya. Tozo image o siko. Le président Tshisekedi et le président Kagame à Washington le 4 décembre pour la signature des accords de Washington et du cadre d'intégration économique régionale. Il s'agissait là d'un signal clair et d'un effort en faveur de la paix. Toutefois, les processus de paix nécessitent que les parties honorent leurs engagements au titre de ces processus. Les États-Unis sont profondément préoccupés et extrêmement déçus au vu de la reprise des violences dans l'est de la RDC.
J'aimerais aujourd'hui vous présenter des informations supplémentaires quant à l'ampleur et la sophistication de la participation du Rwanda à l'évolution de la situation dans l'est de la RDC. Depuis 2021, le Rwanda contrôle son intermédiaire, le M23, et l'aile politique du M23, l'AFC, et a contrôlé le M23 et l'AFC afin d'arriver aux objectifs géopolitiques du Rwanda dans l'est de la RDC. Le président Kigali y a intimement participé à la planification et l'exécution de la guerre dans l'est de la RDC en apportant des instructions militaires et politiques depuis des années. Les forces de défense rwandaises ont reçu une aide matérielle en matière de logistique et de formation, ont fourni une aide au M23 et ont envoyé 5 à 7 000 soldats dans l'est de la RDC. Ces derniers mois, le Rwanda a déployé plusieurs missiles sol-air et des armes sophistiquées dans le nord et le sud Kivu afin d'aider le M23 dans son conflit face à la RDC. Le Rwanda et le M23 ont entamé leur offensive le week-end dernier afin de prendre Uvira avec les forces rwandaises qui étaient situées elles aussi sur le front. Nous avons aussi des informations qui indiquent qu'il y a des drones suicides qui sont utilisés de plus en plus, de même que l'artillerie, aussi bien par le M23 et par les forces rwandaises, avec des frappes, y compris dans le Burundi. Alors, au lieu d'avancer vers la paix, comme nous l'avons vu avec les efforts du président Trump, le Rwanda mène la région vers une instabilité croissante et vers la guerre. Et au vu des engagements pris dans les accords de Washington, nous sommes préoccupés de ce que l'armée rwandaise, de par sa présence continue dans la RDC en appui du M23, intervient. Nous utiliserons tous les outils à notre disposition pour tenir responsables les auteurs de ces actions. Le Rwanda doit reconnaître le droit du gouvernement du RDC à défendre son territoire et son droit souverain à faire en sorte que les forces rwandaises se retirent de ce territoire. Nous échangeons avec toutes les parties pour appeler à la retenue et pour éviter une escalade plus avant, et notamment pour empêcher une rhétorique hostile aux Tutsis. Alors que l'on négocie du mandat de la MONUSCO, les États-Unis veilleront à ce que la mission soit dotée des capacités suffisantes pour apporter une aide aussi bien au processus de Doha que celui de Washington, en gardant à l'esprit que les parties sont responsables de la réussite de la mise en œuvre. Et nous comptons sur le soutien de ce Conseil à l'heure de négocier de ce mandat. La capacité de la MONUSCO... Voilà, bande koto Kolanda. Conseil de sécurité des États-Unis et Zokulubaba. Na redéveloppant bien na émission lobby à masolo ya RDC na lopoto. Na jobe élément news mais toko taka na moi profondeur pour na sabino marambo ekokuma. Conseil de sécurité wana bozomo na wana ezali nango ndaku ya kosala théâtre. Théâtre o ebandaki kalate, ebanda depuis kala. Bunagana, Masisi, Ruchuru. Théâtre oyeki kobanda ergome kwei Bukavu kwei na ba sanction. Na yaka awa na elsa kabino ba sanction ko sala eloko te boya bato bataliba ba yaba tunda na ba commentaire ba finga. Ba sanctionna soi-disant Rwanda, ba sanctionna ba membre mususu ya AFC, ba sanctionna. Est-ce que ba sanctionna otu na sko question? Est-ce que ba sanctionna esali po Goma ekweyate? Bon répondre voilà quelques secondes kaka. Est-ce que ba sanctionne sali ke ouvrir quoi yate? Est-ce que ba sanctionne na olaxabino ville mususu ko indenge maniema nini o kalemi pezo ko na katanga ko? Est-ce que sali pour ba non. Oni ezali ndaku oyo e soutenara ba faiblesse. Boy sanga mboka moko
déjà gagna makambo na ye na résolution ya ONU. Mboka nini? Mboka moko. Netanyahu azwi fimbu azobeta Gaza. Papa beti Gaza 60,000 morts na ba Palestiniens. Onia ya loba kende zonga na suka nango Netanyahu ye moko na propre volonté na ya ndimi atika masolo. Russie azobeta Ukraine autre cha président na bango na front na minute to laksa Chilombo ndenge président guerre se comporta. Russie azana front na minute azobeta Ukraine. Ba sanctions zo kwa ya lokola batsale soki combien de mille paquets à ba sanctions. Mais azo continuer guerre na ils ont empêché itatika guerre. Mais si quoi forme ya guerre aux anakati ya Congo ils sont différents. Ils attendent morote na forme ya guerre aux na Russie, na Ukraine, topé Gaza na Palestine na Israël. Biso ba Congolais, tozali contenté na gestion ya Chilombo. Biso ba politicien ya opposition. Oyo tozali opposition civile, oyo tosimbi mando kité. Oyo tozocha bwanya na biso, tozocha monoko na biso, po tolobela mboka, to dénoncer biloko ya Chilombo, na incompétence na moyibi, Chilombo a marginalisé biso. Tozali contenté, classe politique na Thérèse a marginalisé. Situation ya guerre ya Est tokoki jamais kolobake, eza Rwanda na Congo. Non. Les États-Unis na kolobi sabino ngolobi na pouvoir ya peuple. Na lopoto. Situation o ezali entre Chilombo incompétent na régime na ye, ba décider bazo ba Congolais mosusu, ba komisa ba Congolais ya seconde ce qui rend ce qui nini. Chilombo na batu na ye, ba décider ba confisquer pouvoir tina suka, ba changer constitution, malgré kabomi mboka, malgré que bazo kokate, malgré que bazali miyibi. Mais balingi ka batikala. Chilombo na batu na ye, basali saka ba élection ya solote ya moyibi ya kadima. Chilombo azali tribaliste. Problème ya Congo ezali Congo, problème ya lelo ezali Congo na Rwanda te. Botika lokuta. Ezali problème ya illégitimité ya Chilombo. Chilombo azali illégitime. Élection nini na mokili obomone salemi 8 jours. Ti lelo ba votaka. Boyebi ke na bandundu ba sénateur musu ti lelo ba bimate. Na sotu na bino bandundu guerre ezate. Bandundu AFC M23 zate, bandundu nanga za kuna te. Bandundu ya na porta Kinshasa. Boyebi ke ba sénateur musu ti lelo élection salemate. Élection 8 jours, braquage électoral. Tozali na crise politique na kati ya mboka na biso. Babengango crise ya illégitimité, ya légitimité plutôt ya ndeko Chilombo. Chilombo za illégitime. A gagné élection te ayiba élection ya Fayulu. A gagné élection te ayiba élection ya Katumbi, asali babozo banaye. Problème na biso zali problème ya mauvaise gouvernance. Ça veut dire que moto azali na moto ya mboka bomi mboka. Problème na biso ezali ya insécurité, insalubrité, nzala, pouvoir d'achat kwei. Problème na biso ezali inflation, misala ezate. Tozo nyokwama. Mbongo ezomonana te. Problème na biso eza problème moko oyo Chilombo abomi mboka. Wana nde problème na biso. Makamba ba Rwanda na etali moto te. Soki Kagame alobi abenga na Chilombo, etali nani? Mais Kagame akokoma président Congo te, po tokotelemele pe kaka. Ye pe ayebi yango. Mais soki ye na Chilombo baswani, balobi babunda, nani etali nani? Po nga na kokotela Chilombo te. Asaleli nga nini po na kotela ye? Soki ngate, asaleli Congo nini? Asaleli ba Congolais nini po nga lelo na tala na kotela moto? Jamais. Jamais. Asaleli libumu na ye, asaleli ba voyage na ye, asaleli famille na ye, asaleli bayibi bango moko. Ere comme ce que bo sanza biloko boyibi comme population peuple. Non. Na ko expliquer ba to conseil de sécurité ou bien lobby, na ko zwa bango na ko kamola bango matoi. Soki fona loba na anglais na loba lobby. Na kamola no ba américain matoi ba comprendre makambo te. Chilombo boy dialogue inclusif na mboka. Aboy ko solola na ba congolais. Akanisi azali roi soleil, yende mokonzi, yende papa, yende salo ya lingi. Azo boma mboka etambola bien te toloba te. Azo kanga ba opposant. Azo boma ba opposant. Crise politique na mboka. Fongola dialogue to vanda to solola. Tozali ba imboka. Non, abengi biso ba congolais de mauvaise qualité. Abengi sko yobo ebisangai.
aokanga bafamille ya bato aoboma bato baforce du progrès baokotelaka bato baoboma baobetaka bato bakangaka ata motu te siko totika motu wana avanda na bokonzi aniata biso asala oyo alingi agangaka qui va m'empêcher moi alobaka soki ndenge nini afingaka bakongolais non. Problème na biso eza na kombo moko ndeko Chilombo doit partir. Bye Chilombo. Problème ezali Chilombo doit partir na régime na ye. Ye mo côté ye na batu na ba muya ya ba michi. Bango tout wana ba kende nanu ba yibi trop ba millionnaire ba multimilliardaire. Bozambo bo kende nanu tolingi batu asika ba ya classe politique asika. Batu na mito ya sika ba changer makambo. Les problèmes ezali Rwanda te Rwanda nous a non boko sabatu te. Problème ezali ya illégitimité ya Chilombo moyibi. Problème ezali ya mauvaise gouvernance, nzala pasi eleki misala ezali te ya ba jeune, batu ba souffrir, éducation ezate, ba hôpitaux ezate, nzela ezate, mai ezate, courant ezate, ba embouteillage, ba rebelle, ba kuluna, ba braqueur, ba problème ezali ya insécurité na Ituri ba bomo ba congolais pa ba ADF kuna M23 zate kuna nanga zate problème eza ba mobondo ba boma batu na bateke na chela kibino kuna M23 zate nanga zate problème na biso ezali na mani na Beni ba rebelle ya ba Uganda bazoboma ba congolais problème na biso ezali na Butembo ba wazalendo ba botala nanu makambo oyo bato maniema baboyi ba wazalendo pa na bango totala image oyo to sanction ba mona ba image oyo ya ba Wilingoma et puis na rozonga na sisa émission totala image oyo siko. Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні! Nous sommes aujourd'hui le 11 décembre 2025. Nous sommes le 11 décembre 2025, le jeudi. Nous sommes à Uvira. L'AFC, l'armée révolutionnaire congolaise, est à Uvira. Regardez le port de Kalundu. Ça, c'est le port de Kalundu. Nous sommes ici, au port de Kalundu. Je visite le port de Kalundu. Merci beaucoup. Donc, nous sommes venus pour libérer la population de l'Uvira qui a été menacée avec les Wazalendo et avec le FDLR et FARDC qui pillaient avec les mercenaires. Nous sommes venus le libérer, nous avons libéré ces peuples. Et tout le monde a fui, et les Burundais, et les FARDC, tout le monde a pris fuite. Merci beaucoup. Bandogo yote kupatikana Kalemie ya Mjamba.
Musiwe panike, haiko vita, no, ni prison, ndio ba prisonnier beko napenda kufanya evasion. Na kama mnaona hii moshi hapa hivi, ba prisonnier ndio banawasha moshi. Hapa ni ba prison centrale ya Kalemi, ndo moshi ile. Mena atiapata suite, mimi mwenyewe niko na filme, niko ni munyumba hapa, na nyumba yangu na waka ni yule ya prison. Moto njo ile isha kuwaka pale, kuisha kwa intervention ba militaire, moshi kwa mingi sana. Ya mingi sana, ba prisonnier beko napenda kufanya evasion. Monsieur kupanike asema banafika Kalemi tombe, no, Kalemi na pas encore tombe, sauf que ba prisonnier ndio beko napenda kufanya evasion. Les prisonniers menacent d'évader. Ils mettent vraiment du feu. Il y a du feu dans la prison et les gardes de la prison sont en train de lancer des balles. Ce sont les crépitements que vous entendez. Nani? Congo tu va bene vale tu non o sarà lì dove ciao vino con nel riposo mi vivo no quello ciò nakate e ti kata awande e per essere io buono awi tena wandugu wapenzi, hapa tena ni kijana wenu Felicien Tumsifu. Mimi nakuja tuzungumze kidogo. Leo tuko tariki 13 mwezi wa 12 huu mwaka. Leo tuko siku ya 5. Kama nakia kuzungumza na nyie ni kuhusu wa vijana wenzangu, wa vijana wa loko yangu, wa kuwa yangu, kama vile wandugu wazalendo, wandugu wapenzi. Kama mimi nakia kuzungumza ni mambo ambayo nilikuwa nikiwaambia tangia zamani. Kuwaambia kukua nyuma ya Chilombo unateseka bure. Na waza wazalendo ambao walikuwa Muho Plateau, Uvira, kwenda hadi kule Misisi. Bitakwira aliwatumia message. Akawaambia eti mnataka teseka na chawa zinataka rudia tena kumakapitula zenu. Na njoo wakati sasa. Hatutaki tena machawa zirudie kwa ile makapitula zenu. Hatutaki tena mrudie mpori muteseke. Mulitesekaka kwa sababu kulikuwa uongozi mbaya. Kuona seme nchi inakuwa ya watu moya hivi. Lakini kwa sasa nchi sie bote tunataka sasa tuitumikie na tubenefisie kurishesi ya nchi yetu. Ndio kwa maana wandugu wangu wazalendo, Kalemi hamutaenda juu. Batu ya Kalemi basha katala kusema hawapendi zile desordres zilizokuwa unafanya. Batu ya Kindu wanasema hawapendi waone vya bazalendo kwao. Katanga iko inachunga revolution ya SMZ kama vile tunamchunga Yesu Kristo, mkombozi. Ni kusema hivi, mzalendo yeyote mwenye iko Muho Plateau, mwenye iko Uvira, mwenye ngali mu materitoire Walungu, Mwenga, Shabunda, mujikaze, mujiweke fazi moya, mukuye mutumikie chama. Tunajua, nawaambia, General Sultani Makenga anajua, Corneille Nangaa anajua, Bertrand Bisimwa wanajua ya kwamba mulidanganyika na hiyo message ya Chilombo kuambia eti mkie mupigana. Hamutaweza pigana, lakini mukuye, njo wakati mutoke mpori. Mutoke mpori, msitesekee kule. Mukuye mujiunge mchama. Chama inawachunga kila mzalendo kwenye iko. Kama unapata hii sauti, kuya ujiunge kuchama. Na mimi nataka nimero iko hapa yulu. Kama unapata nimero yangu, unaniita tukuongoze namna gani utakia kutumikia nchi. Hiyo ni message ya wazalendo.
ba Burundi bale bajeshi ya Burundi musututie mu conflit sie na peuple Burundi. Si hatuna conflit depuis zamani, lakini Ndayishimiye na Tshisekedi ni watu ambao wako wanatafuta watuchonganishi, na hiyo uchonganishi sisi na Baburundi hatutaki. Na wale wajeshi wa Burundi wale kama na sie tuko wa vijana, wakaendelea kuua Wanyamurenge, wakaendelea kuua Wakongomani, na sie tutareplike. Hatuko wa mama, tuko wanaume. Voilà bande ko botuko landa mwa ba video ebele. Bomoni président Ukraine na front, bota la président zo bundela mboka. Bomoni alata veste. Ye wana ke na ligne ya guerre. Chilombo kendo landa, kende peme na Uvira. Oh réconforter ba wazalendo na ba militaire na yo. Aventurier ni ba veste na ba voyage. Président za la rande boye. Zelensky, yende président. Azo bunda lati alata veste te. Asekakata ki aketi na franco filmé. Chilomba kende kuna depuis akoma ata Uvira. Uvira za ki ville ya résistance. Akoma pas supporter ta ba wazalendo. Ok ne Belgique aki États-Unis aki France aki ba Dubai aki ba Qatar aki na ba mboka muso voyager pigeon voyager tozo be ba benganoka okende. Ville ya Baraka ekwei. Baraka ekwei pourquoi? Parce que ndenge bomoni na bilili Kalemi lelo batu ba marché ki bota l'émission à pouvoir ya peuple na tshela kibino. Batu ba marché bazo benga M23 ekota. Pona nini? Ba wazalendo o ba kimaki. Misu ba kote na Bujumbura, misu bazonga na Kalemi. Na Kalemi ba memi insécurité o bazaki nango na Uvira. Ba memi insécurité na Kalemi. Bato Kalemi ba boyi ba wazalendo. Ba lobi ba kendo luka place muso ya kuvanda. Bazali ba persona non grata na Kalemi. Kalemi na sabino prison tumbami moto. Masasi ebeti ba évasion salemi. Na kati wana Kamabola ekwei. Ah to tuko sabino ville ya Baraka ekwei. Nanga zo pusana tikatanga. Chilomba kolela na oni bocha ba sanction ko loba ekoya na ko sala guerre te. Ba chata sanction yo mutava etali nani. Donc Kalemi ezokweya dans une semaine, 2 semaines abokangelo na zo semaine Kalemi ezokweya et puis dans un mois katanga nde muto kokweya. Kuna na Kalemi batu batamboli balingi kutu komona ta wazalendo te, balingi FRDC te, balingi nde nanga ya. Batamboli basali marche ya soutien ya nanga. Pona ba wazalendo ba memi moyibi ko boma batu insécurité, baza ba milice incontrôlée d'abord. Donc na auto lo balabino nanga zo kende vers Kalemi. Azoko ke kokweisa Katanga. Akozwa Katanga pe abone difon pe muto kosala bango pe loko azalite. Conseil de sécurité, ONU, Union européenne ba ko sanctionner. Nazo sabino déjà. Ba pesa ba sanction et puis bango pe ba yebi yango. Mais il faut changer pe le côté pour Tshisekedi era kokende ba relever ba sanction parce qu'il faut pas coopérer na gouvernement o ekoya. Et surtout que batu ba kufate na guerre ba ville ekoya sans que batu ba bunda. Donc crime ezate. Donc crime ezate. Crime ezate. Donc ba ya kaka ba kimi ba bon pour ba kimi sko kaka nzela terrestre tikali dès que baleki Kalemi bazu Kalemi nzela nyoso na mabele na mabele boko sala ndenge. Ulingo mayona laksibino port bazui biloko tu bazui nzela mabele bazui frontière na Burundi bazui na Uvira kuna ba okende sko Kalemi boko sala ndenge nini. Excusez-moi so ba komika na Kalemi wana esili nzela ka komika makolo na makolo Kolwezi wala bakuna papa Lubumbashi bavami bakatange bayeni bakoti baki babengani Chilombo sanction ko ya 8 toyebi condamnation ko ya 8 toyebi na bakoya kokotela bino na minduki te mutakozo munduki aya kokotela Chilombo azalite wana ba erreur oyo Chilombo azokokanisa ke au conseil de sécurité bazo ki ba résolution bazo ki ba sanction de échangeani iloko ko changer nango ezate iloko pe ya sika pe eza nango te ba kozona ba ba territoire et puis bokolapa Chilombo lande exemple Zelensky azana franc donc bande ko la pesi bino rendez-vous na émission ya lobby masolo ya RDC et na pouvoir ya peuple lobby ya samedi so na tana sa nyonso mi bale wana
comme ça boya boya ba makambo mususu ezali koleka oyo ezali pena caché na kati ya mboka na biso bazokima bazopakata voilà eza bongo wana ezalaki information lelo makambo ya conseil de sécurité makambo ya Kalemi Uvira makambo nyonso wana na tieli bino na bilili oyo tokutani na émission ya lobi mpona bainformation mosusu ndeko na bino Jonathan Lumbila molobeli ya peuple mwana ya Funa leader ya Funa mwana na bino tozoya po tobongisela bino makambo tozala badepute ya solo lokola bamishiki te donc tokobundela peuple napesaki numéro parole na nga na korespecte yango ntina suka bozala kaka nange elongo bomemanga ntina sobe ekosala vraiment kitoko mbote na bino bisika nyonso bozwani